La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. Bandeko na nga, salut la famille, salut la famille. Mbote bandeko bolandaka biso, mbote bandeko nyonso bolandaka Ursule Botelwa TV. Bandeko na nga, lelo toye likambo ekwei na communauté congolais, yango bomoni toye kolobela yango lisusu. Toutaki komona problème oyo toza nango na internet mpona Sarah oyo autaki komiboma, amibomaki, amelaki kisi ya mabe, akufaki mpona mobali akendaki kobala mwasi mosusu. Alors histoire ya Sarah nanu kutu tosilisi yango te, boyebi boza ebele na prometaki bino na pokwa ya lelo na koyela bino suite ya histoire ya Sarah oyo amibomaki mpona mobali. Toye kokwea na likambo mosusu ya ndeko na biso na kombo ya Ninita Yenda. Toye kokwea na likambo ya ndeko na biso Ninita Yenda. En tout cas, fille oyo bozomona asili na kotika biso, aza na bomoi te, akufi, epesi pasi pe mawa na kobetela bino histoire ya Ninita Yenda akufi na nini. Bandeko na nga, monde eza ya kobeba. Tangu toyaka kopesa conseil, tolobaka ke mokili eza ya kobeba, tolobaka yango na ndenge ya ba GT. Tangu toyaka koloba liboso na bino, toyaka koexplike bino lolenge nini o monde eza ya kobeba, tolobaka yango na ba GT. Bandeko na nga, pire na mokili azalaka te, pire akoma pirate. Pire akoma pirate, la famille, monde eza vraiment ya kobeba. Mama Mae 2024 Gavker toyeli bino solution mpona baproblème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker tozali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans, na Gavker okosimba mwana. Ebongo oyo etali si ekima yo kimobali etelemaka bien te, awa yoka yango etelemi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture babengi nduta, olingi okima suki pe mandefu ya pembe, benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable. Baproduit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na baplante na baindustrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numero oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker, solution ya santé na yo. Alors napesi mbote na bandeko bolandaka biso, bonjour bonsoir na bandeko nyonso bolandaka Ursule Botelwa TV. Ka nde tolobaka soki eza mbala no ya liboso koti na chaîne na biso, osabone, okommente, olike, opartage. Donc partage biso na Facebook, partage na WhatsApp, partage na Messenger, partage partout. Nzamba lola a pambola bino. Ndeko ozolanda analyse oyo, ndeko ozolanda émission oyo, nasengi na yo na bolingo ya tata Nzambe, zwa temps ya kopartage émission oyo po likambo tozolobela wa ekosunga bandeko ebele. Likambo toye kolobela awa ekosunga biso tofongola misu, tofongola misu. Le monde méchant, mokili eza vraiment malamu te. Mwana mwasi oyo bozomona aza kitoko, mwana mwasi oyo bozomona jolie fille oyo awuti kofete anniversaire na ye kaka le 7 août awa. Alors azongisi molimo epai ya tata Nzambe. Tokota na mozindo ya likambo, sango yango eye, problème yango ekwei ezalaki nini? La famille, mwana mwasi oyo bozomona, c'était prévu à fêter anniversaire na ye kaka ndenge ezalaka avant nanu afete. Asalaki organisation moko ya anniversaire na ye, alobi: "Ah, nakofêter anniversaire na nga le 7 août." Abengi bamaster na ye, abengi bacamarade na ye, abengi, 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 abengi kaka ndenge ezalaka. Bino moko boyebi, tozalaka toujours na bizayo. Oza na mwa bapiri na yo, olingi ofêter: "Ah, nabenga bacamarade na nga, tofêter ensemble." Ndeko bozomona na nkombo ya Ninita aye kobenga bacamarade na ye, basorganiser anniversaire, bakende kofêter ensemble kaka ndenge ezalaka. Bandeko, nayoki pasi e, nazoyoka pasi e kobeta lisolo ya film oyo. Nazoyoka yango pasi, nazoyoka yango pasi mpo na ndeko mwasi. Ndeko awuti kokokisa mbula kaka le 7 awa. Alors la famille, mwana mwasi oyo aye kobenga bacamarade na ye, bakende koluka kofêter. Bacamarade bakangami mpe. Bino moko boyebi, na mokili oyo tolobaka confiance na bacamarade te, confiance na bacamarade te. Mwana mwasi oyo atiki biso, babomi ye epai ya bacamarade na ye. Jour ya anniversaire na ye, abengisi baninga, mbongo, mbongo ya ye moko. Alobi na baninga: Tokende kosala fête, tokende kocélébrer anniversaire na nga." Bakei kocélébrer anniversaire na ye ensemble. Nzoka ntango ye abengaki bamaster na ye, bamaster na ye déjà basanganaki na ndenge na bango. Bamaster bacréer même groupe ya WhatsApp sans ayeba. Bamaster bacréer groupe ya WhatsApp sans Ninita ayeba. Tokovanda wapi na mokili oyo? Baninga ya lelo, binemi ya lobi. Bandeko, bacréela mwana mwasi oyo groupe ya WhatsApp, atikala koyeba te. Basololi mpe bien, bayokani kuna, batiela ye eloko ya mabe kaka mokolo ya anniversaire na ye mpo akufa. Baye kovanda, mwana mwasi ake kofêter anniversaire na ye, bayokani, batieli mwana mwasi oyo eloko ya mabe na biloko mpo baboma ye. Batieli ye na biloko oyo baliaki, batieli ye na masanga oyo bamelaki. Na précise bien, biloko ya ye moko, mbongo na ye moko. Ainviter bacamarade na mbongo na ye moko. Camarade moko te abakiseli ye ata 1 franc. Nyonso asali na mbongo na ye moko nde ebomi ye. Bacamarade batielaki eloko ya mabe. Banda le 7 oyo bango bakendaki kofêter anniversaire, abundani, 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 mwana mwasi oyo aye kokufa. Tozomona basi bazokufa mingi, tozomona basi bazokufa mingi. Lisolo ya Sara toza nango, tosilisi yango te. Lisolo ya Sara oyo toza nango, Sara amibomi mpo na mobali, tosilisi lisolo ya Sara te. To na lisolo ya Sara ya pasi na motema, tosilisi yango nanu te. Directement toye kozwa lisolo mosusu ya Ninita. Napesaka conseil, tozoya na baréseaux sociaux, toopesa conseil na bandeko basi: tolongola confiance na bacamarade. Nga to nabetaka lisolo, nayokaka batielaki mutu poison e, babomaki mutu e, batie. Nazwaka na nga exemple ya mosika te, nazwaka toujours exemple ya nga moko. Nazala victime ya kolia eloko ya mabe mosika na nga te. Eza te ke moto ya mosika, bato ya misika te bato balukaka koboma biso, bato ya misika te bato balukaka kosalela biso, kosala na biso kirivalité. Ezalaka bato ya pembeni, ezalaka bato ya pembeni. Nazalaka liboso na bino, nayaka koloba, nazalaka témoignage monene. La famille, bolongola confiance na bacamarade, bolongola confiance na bacamarade. Yaya, mbongo wana okendaki kofete na bacamarade no pwani, tosomba biloko kaka bofete na ndako na bino. Okobima yo moko te. Na bamoya ya lelo, bato basala su bafete ya minene te, mpo mokili ebeba. Na moya ya lelo, bato bazala su te nabengisa 5, 6, 7 personnes, toke evanda esika moko tomela. Mokili ebeba. Bato mosusu baoyokela jaloux. Wana na eloko te, wana baimmeuble te oyo otonga, me baoyokela jalousie. Ekóma kaka e mosusu mpona beauté na yo kaka, beauté na yo kaka, bato baoyokela jaloux. Mutu nyonso tapusanaka pene na biso ayaka na amour sincère. Monde eza mabe, mokili ebeba. Contrôle olia na nani, ovanda na nani, otambola na nani. Moto akoboma yo, okoyeba ye te. Moto oyo ozokanisa ndeko, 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 ndeko oyo mpena ndeko na nga, eya na bato mosusu bazongisaki famille nsima, bazwa bacamarade batia liboso. So bolandeli mwana mwasi oyo, babome mpo aza na nini ka, po alingaka mwa vie na ye mwa vie na ye ya de luxe, ka po alingi mwa de luxe, alingi mwa vie na ye ezala kitoko. Mokili eza mabe, mokili eza mabe, mokili eza mabe. Bandeko na nga, bolingi kaka bavie ya kikamarade 5, 6, 8 bato oyo moko olobi ozwa bango en charge, me kaka bato wana mpe basali yo mabe. Pourquoi? Parce que bolingi vie ya baloyenge, bolingi vie ya kikamarade, kimasta, kimasta. Makambo oyo ekóma kosalema mingi, yango bomoni bato ebele bakóma koéviter bacamarade. Bato ebele bazalaka lisusu na bacamarade boye te. Osala oyo impressionne bacamarade, me oyebi motema ya baninga oyo ozokutana na bango te, oyebi motema na bango te. Bango basanganaki ebele mpo bacombattre mwana mwasi oyo azalaki ye moko, me bango basanganaki. Moninga abengi bino, moninga alobi: "Naa na besoin na bino, eh? Boya tocélébrer anniversaire na nga." Bango bakefongola groupe mosusu en dehors ya moninga, bafongoli groupe mosusu mpo na koluka koboma moninga. Baplanifiaki yango, baplanifie mpenza très bien ke tokotiela ye boye, tokoboma ye. Ti baza bango nyonso wana, ti bazokende na baninga, bango nyonso wana esi bayokani ke toboma ye. Do nde toke boye, tozoke koboma ye. Le monde est méchant, la famille, le monde est méchant. Mokili eza mabe. Soki mokolo anniversaire na yo ovandi na ndako, okokufa te. Ebele tomonaka jour anniversaire na ye ake église, ake kokumisa Nzambe. Mbongo wana ya jus, bima ata na bandeko na yo. Moi, je pense pas que Ninita oyo azalaki na bafamille te. Oza na baleki na yo, oza na bayaya na yo, ata kuta oza na bafamille te. Je pense pas mpe ke aza na copain te. Oza ata na chéri na yo, bima na ndenge na yo. Oza na chéri na yo, oza na libota na yo, oza bima na bamembre ya famille na yo. Bacamarade bakóma mabe, camarade akóma mabe. Moto akoboma oyo aza kaka moto okozala na ye pembeni. Ndeko na biso akufi, ndeko na biso aperdre vie, bacamarade na ye basepeli, bacamarade na ye baza bien. Boyokela moninga père, boyokela moninga mpasi na vie, peut-être mpo na plante kabelo. Boutaki kolanda te film ya Bellevie, film ya Bellevie oyo asalaki, oyo Linda na Davina batielaki nani, babomaki Geti na poison. Bolandaki film wana te? Tala suka na bango ndenge esukaki. Yaya, yo ozalaka wana mpona kotiela bato biloko mabe, bato bakufa, yo mpo kotikala libanga te, yo mpo kotikala libanga te. Mokili oyo toomona ebalukaka kaka, nyonso tosalaka tofutaka. Motu moko to oke kofuta masumu na ye na lola. Tout se paye ici-bas. Motu moko to okende masumu nake futa yango na lola aza te. Tobanda ofutanaka bamasumu ka awa. Yo osalaka mabe, problème te. Continue na mabe ozosala ko olingi kobongola motema te, okofuta kaka awa. Eya lokola film ya Bellevue totalaki ti balinda bango wana basouffrir na vie, bandimaki te ke le karma ekolanda bango, bandimaki yango te. Après combien d'années, après combien d'années oyo bayaki kosubir erreur oyo basala kala na bujeunesse na bango. Yaya, obomaka no bato, otyeli moto eloko ya mabe mpo akufa, eza problème te. Me yeba ke lelo ata yo ofuti yango te, Nzambe amonaki yo ntango osalaki eloko wana. Nzambe otika teke te mutu wana akende na ye perte, yo ovivre vie heureux. Nzambe akotika yo na kimia te. Yo luki oboma mutu, Nzambe atika yo na kimia? Eh. Nzambe akotikala kotika yo na kimia te. Pourquoi Nzambe aotiko na kimia te? Aotiko na kimia te mpo yo obomaki mutu. Il faut ofuta mabe na yo. Mabe tosalaka, tofutaka. Osali bolamu, bolamu ekolokalize yo. Osali mabe, yebake mabe na yo ekolanda yo. Mabe na yo wana osali ekolanda yo, ekolanda yo. La famille, eza pasi, eza pasi. Bandeko, tokóma komibatela. Ekóma ata soki ozomela mai na yo, oza na bakamarade no, omela mai, bato batambola, bakóma kotambola na babouteille na bango ya mai. Bato batambolaka lisusu te ke azotambola, atiki mai quelque part, asimbisi eloko ya kolia, basimbisaka lisusu te. Mpo ani? Monde ebeba, mokili ebeba. Moto akoboma oka oyo bokozala na ye confiance, bapesaka su na n'importe qui te. Zwa confiance, pesa na mama na yo, pesa na papa na yo. Mama oyo aboti yo akoluka te aboma yo, atia eloko ya mabe okufa. Conscience bapesaka na n'importe qui te. Nayoki pasi komona ndeko ya mwasi akufi kaka boye. Mwasi kitoko bo aperdre vie, bakamaradi batikali, bakamaradi batikali, bakamaradi baosala vie, bakamaradi baomela bachampagne, basepeli mpe na liwa moninga. Me lobi, lobi, yo ozolanda émission na biso, yo oyo otielaka bato biloko ya mabe, yo oyo obomaka bato, yo oyo otambolaka nango na maboko, yaya, lobi tokunda yo. Moto atikala éternellement na mokili oyo aza te. Biso nyonso tokokende, mutu tu aokende. Biso nyonso toza bapèlerin na mokili. Ngai nalobaka yango, owelisi liwa ya moninga, ya yo mpe ekozala grave, ekozala somo. Ya yo mpe ekozala grave, ekozala somo. Ndeko akufi, aperdre vie, azalaki na baambition na ye, azalaki na bacalcul na ye, azalaki na baprojet d'avenir, azalaki na baprojet na ye d'avenir. Me bobomi ye, akei mpo na libela. Bobomi ye, akei, aozonga te. Me lobi, yo moto osali bongo, omemi fardeau ya vino mobimba. Yo otienoka eloko, moto akufi, moto wana akei kopema na kimia, me yo okopemaka te. Vino mobimba omemi charge moko ya vie oyo okopemaka te, okozalaka na kimia te, okozalaka na kimia te. Eza pasi ya la famille, eza pasi la famille, eza pasi. Baninga bazokoinvestir na makambo ya malamu, baninga baotonga mboka, me bino botambolaka na biloko ya mabe mpona kobomaka baninga, kotielaka baninga. Natieleka eloko, akufa na ye, okozwa vie na ye te, okokóma membre ya famille na ye te, okokɔta na libota na bango te. Ata soki akufi, nyonso ye abandaki kolata bakopesa yo te. Vie na ye oyo abandaki komene ekokóma ya yo te. Mais opréféré oboma moninga mpo na kaka aopesa okanda, mpo olongole na mokili, mpo okata ye vie na mokili. La famille, Nzambe azali, Nzambe azali. En tout cas, molimo na yo epema na kimia, ndeko Ninita Yenge. Molimo na yo epema na kimia, Nzambe alola ayamba yo na kimia. Mpo na bandeko totikali, tofongola matoi, tofongola misu. Fongola matoi, fongola misu. Ndeko, partagele nga émission o, partagele nga video oyo na bolingo ya Nzambe, nabondeli yo. Partagele nga video oyo, ekosunga bandeko ebele, ekosauve bavie ya bato ebele. Partagele nga video oyo. Tozala mayele, tozwa mayele. Monde lelo eza su monde ya bacamarade te. Bafille bakoma kobule mbongo, bana basi bazotonga, bana basi bazotelemisa babusiness ya malonga, bana basi bakomi kobule avancement ya vie na bango. Bino bozaka na bizalo ya kobulaka, tovandisa bacamarade, tokende tomela mbongo wana, okosungela yango babola te. Mokolo anniversaire na yo, tomonaka baninga mokolo anniversaire asombi loso, ake tika na orphelinat. Okoki ata koke kosomba biloko, toke tika na orphelinat. Lelo vie ekei, vie ekei likolo ya koluka koimpressionne bacamarade, kobima na bacamarade balingeli yo boule. Eza mpasi bandeko, tozwa conscience, tozwa mayele. Bajeune, bolamuka, tolamuka. Luka mwa eloko moko osalaka, luka mwa activité moko osalaka, bima na loyenga bacamarade, bima na oyo na bacamarade. Bakomi esika moko te ke so oza na camarade to okota lola te, bakomi yango te. Bima na loyenga bacamarade, eoza malamu mingi. Merci na bandeko bolandaka Ursile Botelo ya TV. Nasengi bino kaka, nabondeli bino kaka, bopartagele nga émission oyo na bandeko nyonso. Partage yango, sango epanzana na bandeko ebele. Ndeko na biso, eteya bandeko totikali. Nzambe alola pambola bino. Ntango kosabone, kobosana te, active cloche ya notification. Tokoya na histoire ya Sara na pokwa lelo, tokoya na suite, fin et puis programme ya matanga ya Sara. Alors ntango s'abonner, emelenga video, active cloche ya notification. Bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.